Mbote ba ndeko, botala ndenge la sirene aza kolakisa bino petit dejeuner. Bozali komona bino moko botala. Bomoni oyo mandarine bien mpona sante. Bomoni fruit eza bien mpona sante la sirene azoloba. La sirene azolia mandarine eza bien mpona sante bomoni. Oyo bomoni la sirene azolia mandarine eza bien faut chaque fois soki osilisi kolia il faut boliaka mwa fruit moko mibale par jour après kolia il faut boliaka dessert esalaka bien mpona digestion. Donc il faut bolia mandarine eza bien mpona sante. Bandeko la sirene nde azolakisa bino makambo etali sante la sirene ye wana.